Bana oyo tomonaka na babalabala, oyo balalaka na bawenze, oyo babengaka bafaser. Kasi toyebaka te bana oyo babengaka bafaser, cause nini oyo etindaka bango babima libanda ya bandako na bango mpo na bakoma kolala libanda. Mosusu kutu azali na papa na mama, kasi alingi na ye ndako na bango te, aponi na ye kaka kolala libanda. Cause nini oyo etindaka bango mpo na balala libanda, bakoma bafaser? Boyoka population ndenge ba Immeuble Macron en plein feu. Il est 2h, il est 2h50 minutes. Eza mingi badivorce ya baparent nde ezalaka cause mingi mingi oyo esalaka bana babima libanda. Mwa séparation papa na mama, mwasi oyo papa kozwa akomokanga bana bandoki, bamambo eza ebele. Donc bango mibale wana, papa na mama, il faut bazwa kaka responsabilité ya kogérer mwana, mpo so batiki ye aobima libanda. Libanda wana baréalité eza ebele. Tomona bango ebele awa baolala libanda, mosusu bakomi na bana mibali ya bafaser, basakanaka na bango. Donc nga, mpo na nga, na koloba boye, baparent bazwa charge na bango ya kogérer bana. Mwana mpe aza agent principal éducation na ye. Akorater yango epa baparent, akorater yango epa baparent biologique na ye, mais na bandeko mosusu mpe abénéficie na éducation. Voilà, donc eloko nga na koloba yango wana: mwana aza agent principal éducation na ye. Soki na baparent eyekende bien te, yo moko mpe luka osala bolamu mpo ozala bien loko. Cause eza ebele oyo bana bakomaka bafaser. Peut-être mwana mama na mobali bakabwana, papa abali mwasi mosusu, aye na libala, akuti bana ya mobali. Mama wana azolinga bana wana te. Na kanda ya bana, lolenge bazali konyokwama, nde babimaka balabala. Lokola babimi balabala, na balabala kuna baza bandoki te, bakomi kosala misala oyo esengeli te mpo bana basala. Cause ezowuta epai ya mama to papa, yango nde bana bakomaka bafaser. Lokola babimaka libanda, soki bazwi mutu oyo akolongola ye na balabala, amemi ye na ndako, encadrer ye malamu, akozala malamu. Soki mpe azwi mutu oyo azozwa ye te, akotikala toujours na libanda, mpo akokóma lisusu kaka faser ya koleka. Akobota na bana na basi, bakobotama kaka wana. Mais eza malamu te. Mama to papa oyo azali na mwana oyo azomona ke mwana alingi abima libanda, encadrer mwana ye abima lisusu te. Bana mpe bazali baoyo bazali kosala bongo, basalaka yango lisusu te, batikala na ndako. Ata pasi, ata bisengo, ezala kaka na ndako. Motema moyo. Tokoloba kaka boye: bana oyo nyonso bomonaka bango balalaka libanda, balalaka na bawenze, oyo babengaka bango bafaser, bokanisaka lokola bazali bandoki, kasi bazali na bango bandoki te. Ezali nde baproblème oyo bakuta nango, baproblème ebele ebele, yango esali ke balala, yango esalaki babima libanda ya bafamille na bango mpo balalaka libanda, bakóma bafaser. Kinshasa eleki partout, oui. Nga mama na nga aza te, akufa. Ebongo papa? Papa ndenge aza, mpo biso tozala na voyage, tobandaki nde oya na mama. Nga mpe nde na bosoye na nga ezalaka po lobi lobi nakoki kokoma motu monene, musicien monene na vie ndeti baFally, baFerre Gola nde baza yango. Nga mpe nde naluka nde nakoma. Liboso na ndolala libanda to na omokota na centre yango na omosala mosala mpona kolia. To banda okota awa, kosokola, kolia, kobimaka. Tobima 15 heures, akoti kolala libanda. Ngai na posa na ngai, alobi na ngai mpe bongo, vie na ngai mpe bongo, akoma mpe loka ba mécanicien misusu po mpe basimba bala ape nakoma. Ezalaka kaka activité toyanda osala na ndako. Toyanda olinga so ozonga na ndako te, omona bato ya libanda, ozwa envie libanda, omona bamasa bala libanda, okomi kola libanda, kolanda bango basi ti mpe tomola libanda ti mpe baparent mpe bamoni ke ah, mwana chaque fois baoyo oluka ye, bazomona ye te. Yango wana nakimaka na mandako te, kobutela biloko te. Genre so omoni motu koyiba na kala, tobanda osala bongo badedwa ti mpe tant tokomokota centre, bamopesa biso baconseil totikaka koyiba, kobotola, kosala mabe ti mpe au fur et à mesure tokoma ochange ti mpe lelo tokoma osala mosala. Souhait na nga ezaki ya nabonga na vie. Mosala na osala mécanique, donc naye nakoma un grand maître mécanicien wana sunga mpe baoyo génération future ezoya na nsima na ngai, de façon ke baleka étape oyo ngai naleka te, du genre ya olala na bandako ya na balabala, ya konyokwama. Ngai nazala na capacité ya kozala na mbongo ya kofungola bacentre oyo ekonourrir bana oyo ya libanda. Souhait na ngai eza yango. Poisson namoni bakoko bana bazolala libanda, esalaka mpasi. Oyo etali bana oyo tomonaka na babalabala, oyo balalaka na bawenze, oyo babengaka bafaser, kasi toyebaka te bana oyo babengaka bafaser, cause nini oyo etindaka bango babima libanda ya bandako na bango mpo na bakoma kolala libanda. Mosusu kutu azali na papa na mama, kasi alingi na ye ndako na bango te, aponi na ye kaka kolala libanda. Cause nini oyo etindaka bango mpo na balala libanda, bakoma bafaser? Boyoka population ndenge bare.